Tofundaki bango, justice asala mosala na ye mpo na bato oyo bakufaki baza bato ya minene. Justice ifale akanga bato wana ntango ndenge bakomi 22 personnes wana, baya na bango kaka na kini awa, baya kosamba awa mpo na bato ya kitoko boye, bato ya mayele makasi boye, bobomi bango, bamusicien, bastar, artiste ya minene. Soki tosilisa na kobetela bino banzembo na bango, boyoki ke te seke bokoregrete. Bato babomi chaque jour oyo bazotya banzembo na bango na radio, bamosusu batalaka yango. Na misala na bango ya furu oyo nanu toyebi bango na kati ya avenue na biso koma bana na biso, misala mosusu azalaki nango, bazalaki bayembi. Eloko ememi bango kuna koyemba, koluka na koyemba. Me eloko tokokamwa, batumbi bato nsima nde bakoyeba keke bazalaki bayembi, bazalaki baartiste. Baza miyibi te, baza miyibi te, baza miyibi te ete mpo baza bana mike na age, baza na bakoyiba te mpo tovanda bango na quartier. Mpo na bana wana tomona ata mokolo moko te ke toyoka sango ke bana wana bayibi. Bana wana bapusaka, bapusaka mwa bake sauvema, bake koluka mwa bakoli na bango, baosala mwa bafour na bango, baosala mwa misala mpenza ya bien ke o mpo na moyibi. En tout cas vraiment nakondima te, nakondima te likambo wana, vraiment nakondima ta mokolo. Banakana banje babana yenge tatwai tatai minyimiawa nukwatai ale mujibawe mujibutatwe ye mujibutatwaye zambie. Bati wanyo. Ndeko, mbote na yo. Mbote, papa. Okoyepesa biso nkombo na yo mpe tolingi toyeba ozali nani par rapport ya bamapasa oyo batumbaki na Congo Central? Ngai naza yaya na bango ya mobali. Nkombo na ngai, babengaka ngai Kalonji Paul. Nkombo na ngai na nkombo na biso ya ba garçon, babengaka ngai Solo, champion Solo, mpona nazalaka boxer. Oza nani na bamapasa oyo batumbaki? Naza yaya na bango. Bango baza bana oyo balandi, oyo alandi ngai. Tolingi toyeba na Matadi bakendaki kosala nini mpe sango ya liwa na bango ekomelaki bino nde? Na Matadi bakendaki kosala mwa commerce na bango. Ntango bakomi kuna, makambo commerce ou bien bakendaki kobeta musique? Bamosusu babolo bakendaki kobeta musique. Bakendaki kosala commerce. Ntango bakomi kuna, makambo ya confinement eyaki deja, bakangi banzela mpona bato bazonga na Kini te. Ntango batikali kuna, baza bamusicien. Tala kaka, ezaka lokola basportif, soki akuti basportif mosusu bazosala, fale ye mpe asala. Ndenge mpe bango mpe bakuti ba musicien mosusu kuna, bango mpe balobi te, fale tomeka. Ntango bameki, esimbi, ekomi kaka soki baye basali mwa concert na bango, bazongi ka bongo. Soki bakei kosala commerce, basali na bango, bazongi. Mais ezalaki jour mosusu oyo bakendaki, basali concert na bango, na retour na bango mpona bakende ndako, chauffeur moto amemaki bango na moto akweyisi bango na nzela. Tolingi toyeba accident basalaki wana na kati ya Matadi bien na Kinzamvuete, mpo toyoka batumbaki bango na Kinzamvuete, mais bino boloba Matadi. Tolingi toyeba. Mais kuna mpona mboka wana toyebi bien te, mais bayebisi biso kaka eza village ya Matadi. Ah, banda kouta kuna mpona bakende kote bafutelaka mwa ndako na bango na centre ville ya Matadi wana. Me na nzela, na kati ya nzela, place bato wana babimeli bango, ezalaki kopa ya chauffeur moto oyo akei kobenga bango. Ntango abengi bango kote oyo balinga babotola nga moto, ifale oyebisa bango ke bato oyo namemi bango, ntango nakwesi bango discussion ya mbongo, bazoboya kopesa nga mbongo. Me ye akei koloba o bazolinga babotola nga moto. Ntango akei koloba bongo, bato wana baye mbala moko babandi kobeta. Ntango babeti bango mpe bayebisi bango ezalaki makambo tozowela mbongo. Tala kaka azikisi moninga na lokolo, toyebiseke ndenge ozikisi ye, tozopesa ndambo ya mbongo, toluka moto mosusu. Ata yo okende olukela biso moto mosusu mpona ekomisa biso, yo oyebi moto te, ozokweyisa biso. Ntango ye ake mpona akende olukela bango moto mosusu, akei kobenga bato mabe mpona baya koboma bango. Ntango baye babomi moko liboso, moko akimi mpona ebele ya bato. Ntango akimi, baza bamapasi, balinganaka makasi. Ata biso bayaya boye, soki ozobunda na moko, efale moko akotela. Ata bango moko bazobunda, soki oye mpona opekisa, obandi contre na mosusu, ka oyo ozobundela wana, ale akoteli wana, ekomi kaka bazobundisa yo moko ndenge bazalaka. Ntango amoni moninga akufi, abi te, ngai nakende oloba nini na kini, toye na ndeko na ngai aye. Ntango azongi, bato wana ata boza na mayele te, moni bana kitoko mayele boye, bayebani, batangi université, basilisi bango nyonso mibale. Azongi alobi ke bozoboma na ngai, nakende oloba nini, bobomi ndeko na ngai. Fale ata botika ye alela ndeko na ye wana ti soki asilisi kolela, akoya kopesa biso bainformation. Me bozwi na ye, obandi obeta ye lisusu. Eske kote wana eza Kongo te? Toza kaka na kati ya Kongo na biso. Baoyo bazoboma wana bakole, eske toloba tokende wapi? Tokende na Braza kote oyo bakendaki, bayebi ke toza kaka na kati ya Kongo na biso. Ntango bazalaki koya na nzela, bazalaki na de moto to moto moko kaka? Bazalaki na de moto. Ntango motu wana mosusu ya moto, suite na ye eza nini? Suite na ye, akendeki na ye, atikaki bango wana, akimi. Ntango amonaki bitumba wana, ye mpe akimi. Pour le moment, est ce que moto yango oyo ya moto mosusu wana aza mpe identifié parmi bato bakangi to? Mais tolandeli bien te, mpona baoyo bakendaki kuna baza ti lelo aza kaka kuna. Oyo alandi ngai aza kaka kuna, azolandela kaka makambo. Bon, tozwaki première dame ayaki kotala bino. Solution nini botrouvaki mpona matanga? Solution totrouvaki mpona matanga eza tokosala matanga sans komona mikuwa na biso wana oyo batumbi te, mpona baza bato ya mayele makasi oyo babomi wana. Tete ya famille oyo biso nyonso tobanda kotalela eza bango wana babomi. Me totya kaka matanga kaka boye, okotya matanga te ata ndenge nini. Fale tolela bango, ata bazobima bangusu, ba fale toya na bango awa tokunda bango. Tozosenga mokonzi ya mboka atalela biso likambo oyo tozolela chaque jour. Ngai naza yaya ya bana wana, nalukaka mbongo, ngai nakomi na bana, naza na mwasi, nafutelaka ndako ya bato, nazolela. Soki oyoki, okoyoka bien papa ndenge azolela wana na mama, bazolia te. Tozoforce bango mpona balia ata fufu oyo, bazolia te, bazokoka kolia te mpona ndenge baza wana. Tozokontrole bango, okomonaka boye akimi, akei kokota nta na fleuve, akufi. Tozokontrole bango mpona tete age na bango wana, mbongo ya kofuta université, ofuteli bana mibale basilisi université, oyoki ke bana wana babomi bango, okozala na tension nini? Mpona bato oyo bakangaki, oyo basalaki bandeko na bino mabe, mpo na bino solution nini bokozwila bango? Bofundaki bango to mpe likambo yango eza boni? Kuna eza kaka tofundaki bango, justice asala mosala na ye mpo na bato oyo bakufaki baza bato ya minene. Justice ifale akanga bato wana. Ntango ndenge bakomi 22 personnes wana, baya na bango kaka na kina awa, baya kosamba awa mpo na bato ya kitoko boye, bato ya mayele makasi boye, bobomi bango, bamusicien, bastar, artiste ya minene. Soki tosilisa na kobetela bino banzembo na bango, boyoki ke te, seke bokoregrete. Bato babomi, chaque jour oyo bazotya banzembo na bango na radio, bamosusu batalaka yango. Mais bozobomela kaka baleki na biso wana mpo na nini? Eloko nini oyo bomoni bango? Totalaka bato awa na stade de martyr na 20 mai, okuta bato ya marka na marka batambola makolo ngulu, bato elongi ya kobeba, bato boye salite, bato ya bongo bazobotola bato batelefone na stade. Jamais okoyoka ke babomi moto wana. Soki baye bakangi ye, bakenda na kasho. Me oyo bato ya propre boye, kitoko boye, ozwi kaka bana ya bato mibale, obomi moko, moko aye lisusu oboma ngai, bozwi na moko wana bobomi ye. Nayebi te babomi mpona baza baluba, nayebi te babomi mpona nini. Message noza yango ya kopesa na baye nyonso bakolanda yo awa na Kinshasa mpe à travers le monde concernant mpasi oyo ekweli bino? Message nazopesa kaka bato nyonso baalanda ngai, balobela ngai mpe bango mpe bazala pour nga ndenge nazoloba mpona baleki na ngai oyo bakufi boye, mpona naza na mawa mingi, mawa mingi mpona nazwa bato oyo mibale wana. Nayebi te nakozwa bango lisusu wapi, age na bango wana na ndenge bakomi kosala makambo oyo babanda kosala boye. Naza sire te nakozwa bato mosusu lokola bango. Merci. Toyebi yango, toyebi nkombo ya ye te, toyebi ezalaka ndenge te basinyaki ka mpo nayebi eza nkombo nini, ordonnance nini, nayebi te. Contrat kuna na Bakongo na Matadi. Sikoyo papa, okosenga nini ndenge bana no bakufi bo trop jeune? Makambo akosenga eza boye, sosi ya ngai eza boye, ere boye baya na ebemba ya bango, ata miko ya bango tukundawa bantu oyo babomi bana ngai, baya basambisa bango awa na Kinshasa, kuna Bakongo te, nde sosi ya ngai. Depuis bana bakufi, likambo ekwei, si bozwi assistance awa na famille? Nazwi nini? Assistance, bato baya kosunga bino. Te, namoni bato te, kaka moto ya liboso eza kaka mwasi ya président. Mokonzi ya mboka, eloko ngai na kosenga na ye vraiment, atala na likambo oyo. Tosengaka kaka bongo ke atala likambo oyo, mais suka nango mpe elali. Makambo mosusu mpe atalaka. Te, atalaka mpenza bien, atalaka bien. Mama Denis, ndenge akoti, nazomona mpenza un pas efandi. Mais sikoyo nde mpona makambo ya bamapasa oyo mpenza, il faut alandela yango ntina suka. Sikoyo bakolo mboka wana, ntango bazalaki koboma bato wana, ata à l'écart ke boye, est-ce akoyoka ata na eko te? Mpo na nini koboma bato na kotumba bakuluna awa? Tozopardonner bango, mpo na nini koboma bamapasa, bato bainnocent, Wana mpenza il faut alandela yango ntina suka na mokolo mboka wana. Il faut basala nini? Bakanga ye, bakanga ye, baya na ye koto oyo, baya kosambela awa, mpo kuna na mboka kuna eleka kaka na pepele. Il faut aya ti awa, mpo bana wana vraiment na quartier natikala koyoka te ata mokolo moko te. Ekokamwisa biso makasi mingi na koleka. Na mokuse nano, bana wana bazali bamiyibi te. Na mokuse mpenza ya likambo, tala quartier mobimba oyo nyonso, omoni ndako wana, tala esika mur wana ezali, esuki, omoni mai esukaki wana. Même église oyo ekɔtaki mai. Mais bana wana bazozwa banzete oyo ya boye, bazosomba kuna, baza koleka nango awa ti na ndako na bango kosala bafoule pourvu ke basala nini? Bazwa mbongo. Est ce que moyibi akoki kosala ndenge wana? Moyibi akoki kosala bongo te. Baza kodébrouiller na ndenge nyonso. Basali kutu fulu moko awa boye, ekɔti mai, balongoli yango na bapusu, batie na mutu, bake nango ntina na ndako na bango pourvu ke basala nini? Bazwa mbongo. Bon, ntango bazwi mwa quelque chose na bango, babimi, bakei koluka. Mais sango ekaka mbala moko ke o bakangi bango, babeti bango, batumbi bango. Bon, soki bakangi bango, quand même batika ata bango. Soki babeti bango, quand même batika ata bango. Ekomi lisusu niveau ya kotumba lisusu. Est ce que ata barebelles yango batumba bango ndenge wana? Est ce que na RDC eloko wana mpenza ezosalema mpenza malamu? Eza malamu? Biso tosepeli na yango te. Epesi biso pasi mingi kati na bomoi na biso. Tolobi boye, leta akóma na mboka wana. Azwela biso mikuwa ya bana na biso, baya na yango awa. Bakanga mboka mobimba, ezala mama, ezala tata, ezala koko, ezala soso, ezala likemba, bapikola, baya na yango ti awa. Biso mpe na paso ya biso mpe toyebi eloko nini tokosala na yango. Moko ya bien boboto, ezala mama, ezala mwana moke, ezala mokolo, mbote kaka na mbote. Me toyoka sango ke bana na biso babimaki na, na mopanzi ya libanda, tokoyoka sango ke bana na biso bazikisi bango na moto, esali biso pasi. Bolukela biso solution ya bana wana, bolukela biso solution kaka bino leta, bolukela biso solution ya bana na biso wana. Soki tokomona bana na tolalaka pongi te mpo na bana wana, mpo na bana na biso mibale wana tolalaka pongi te, tozalaka na susi ya bana na biso wana makasi. Bolukela biso bino leta, bolukela biso solution ya bana na biso wana. Baza miyibi te, baza miyibi te, baza miyibi te ete mpo baza bana mike na age baza na bakoyiba te, mpo tovanda bango na quartier mpo na bana wana tomona ata mokolo moko te ke toyoka sango ke bana wana bayibi. Bana wana bapusaka, bapusaka mwa bake sauvema, bake koluka mwa bakoli na bango, baosala mwa bafour na bango, baosala mwa misala mpenza ya bien ke o mpo na moyibi. En tout cas vraiment nakondima te, nakondima te likambo wana, vraiment nakondima ta mokolo moko te. Pasi na motema ezali eloko bato ya Bakongo basali, esalemaka te. Malgré bana na biso bake kuna batumbami, baza nanu 1 na kati ya avenue oyo, baza baninga na biso ya misala. So omoni toboyi moyibi, toboyi kokende kosala kikuluna. Tala nga pau oyo, saki yango oyo, furu na nga makala yango eza mpona koluka. Mais na sango bapesi biso ya brusquement boye, esepelisi mitema na biso te. Soki justice ya solo esalaka na mboka oyo, esengeli esala mosala nango. Bakende na mboka wana, bazwa mikuwa bana na biso eya awa. Baza miyibi te, bazalaki na misala na bango ya furu oyo nanu toyebi bango na kati ya avenue na biso koma bana na biso. Misala mosusu bazalaki nango, bazalaki bayembi. Eloko ememi bango kuna koyemba, koluka na koyemba. Me eloko tokokamwa, batumbi bato nsima nde bakoyeba keke bazalaki bayembi, bazalaki ba artiste. Mais pourquoi ntango bazobeta bato botunaki bango te? Bo ntango mpe babanda kobeta bango bakoma ti à l'agonie, est-ce que bango bagangaki te ke baza ba artiste? Ti so mwana liwa ekoma bango bayokaki yango te. Bo soit disant alobaki batumbaki bango nzinga nzinga na bango wana, basusi ata ezalaki te. Il fallait justice na biso asalaka mosala na ye, soit basalaka chaque patrouille chaque butu na bamilie ya bongo na baterritoire wana kuna bayolobaki batumaki bato.